Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbong TV. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Papa Mokonzi ya bule, Papa Molimo Mosantu, mokeli ya likolo mpe na se. Programme oyo Congo Brazzaville abongisi na ntina kosenga bolimbisi ezali boye. Prière d'ouverture ekosalama epai ya mama presidente nationale ya AFTI, mama Otango Nathalie. Introduction epai ya papa secrétaire exécutif national ya collège. Na nsima nzembo ya mawa cantique de lamentation Tata toye epai na yo. Na nsima lecture ya texte ya demande de pardon epai ya papa reverend Okana Daniel. Na nsima nzembo ya mawa masumu na ngai eyokani Nkolo Tata Nzambe limbisa ngai. Na nsima reverend Badila Daniel akozwa liloba. Na nsima reverend Simon Mampuya toujours na ntina kaka ya kosenga bolimbisi. Le reverend Okana Daniel ye mpe akoya kozwa lisusu liloba mpo na kosembola maye oyo malekaki na ntango ya septi mbeba nyonso akobimisa yango pwasa. Reverend Andon Bertin, président inspecteur, ye mpe akoya kobakisa na ntina ya mbeba oyo esalamaki kuna na Congo Brazzaville. Reverend Mabungu Jean-Marie ye mpe akosala historique e na ntina ya mbeba oyo ba jeunes bazo kosala na ba réseaux sociaux na ba telefone. Elenge papa Ekana Simplice ye akoya kobimisa yango pwasa. Papa Etu Alali Armel ye mpe akoya koloba maye oyo ye ayebi na ntina ya dissidence mpe mbeba oyo ezosalama na Congo Brazzaville. Conclusion, papa secrétaire exécutif national akoya koconclure. Na nsima papa Okana akopesa bino Tata Molimo Mosantu discours oyo ya kotanga. Na nsima topesi ba fleurs, ba pigeons, meme. Na nsima papa wa biso bana na yo tokosenga epai ya yo Tata Molimo Mosantu liloba. Na nsima kotonda liloba na yo Tata Molimo Mosantu boko silisa programme oyo na libondeli oyo bino bokopesa biso. Na nsima eloko ya suka photo souvenir na biso baye nyonso oyo toye kosenga bolimbisi ya Congo Brazzaville elongo na papa Tata Molimo Mosantu. Voilà programme oyo Congo Brazzaville ebongisi mpo na kosenga bolimbisi. Mama Otaku libondeli. Tobondela. Moko itara ni Mwana mpe Molimo Santu. Ta nzambo isu ta usuma kimbangu kiangani. Ta usuma kimbangu kiangani. Ta usuma kimbangu kiangani. Mfongo wa mfongo mfongo nganyama. Mfongo wa mfongo mfongo nganyama nganyama nchunga kula kuli no Nzampu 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 iti bankabi akrabi. Nzampu quatrième génération. Livuna tono malwela makele bima bile bima to mutu lotara. Nzampu maili yebiye. Bili fumo sugi bunsie yibu nzampu sula susie. Bili fumo sugi bunsie tara yibu yerisabuye. Bibana Congo Brazzaville. Nzampu fitara bia bini mfumame. Nzampu fitara bia bini mfumame. Bibana yirima yirima fumo sumunsie kulini buyo ngokri. Wosilula simsie. Tabili maya. Nalibinga tara usawi bigisaka ubini uyo nzampu. Bia libana le libunsa libubi. Bia libana le libunsa ukana maga malese bisa yeli. Yonkula lelo yeli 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 oh Congo Brazzaville. Wandone kinyo ibadela makambo. Ili basa lebo. Zambili. Tabili eltonsu tse tama yeli luye. Tara kalna takarabi. Labi wabimpine. Manga malu ntakara na Afrika na na ma bi takamaze. Anga marisa biwe tara yeyu bi yu bi bi. Wuti bi bi anga malu tata. Yeri sebela bi bana kambuli. Kimia iskabi ma kandilia kuri malji makula de bakiri tara mwana pe molimo santu. Amen. Tolala. Na ntina ya bilaka olakaka tata kokisa byango kopesa oyo ekoki bikisa mabe manso mpe limbisa tata toyebai na yo oyokela biso na ntina ya bilaka olakaka tata kokisa byango opesa oyo ekoki bikisa mabe manso mpe limbisa soki bongo te tata tokufa mosala pamba yo nde bolingo kimia mojalisi zikisa mabe manso tia kongenga ya yo loposo lindo tata losepela zikisa mabe manso tia kongenga ya yo loposo lindo tata losepela soki bongo te tata tokufa mosala pamba yo nde bolingo kimia mojalisi zikisa mabe manso tia kongenga ya yo. Lokoso lwindo tata losepela Zikisa mabe manso Tia kongenga ya yo Lokoso lwindo tata losepela. Tata Mwanda Vele, Seigneur Dieu et Nsoto, Beto bala tu ilamani. Tutalile mao tsono beto alvengi na manima na nzeto la kaka Congo Brazzaville. Tukamvua 2022 2023 kapange iwa izitusukula wakombele mao tsono ndili ya onso ya kuku dimuna la kancha na manima tosigibelisa tukiyini tuizini bantarsia beno batatu bandongo basula tubyofubila balabini tububabani ya ntoto inzili bamalu beno kuzilonga ndengo ndolo kimana maonso mutavengi manbolokala betela bantarsia mubiro papa kangu bubamani afrique bantarsia ukubamani mudila mudokoloka longa ndengo ndolo kasula tusila ndengo Welcome. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, fondée le 6 avril 1921. Collège exécutif national, République du Congo-Brazzaville. Maloba ya bolimbisi. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nzambe na biso, Nzambe ya bakoko na biso, toyei liboso na yo, tofukami. Oyoki kolela na biso na nzembo towuti koyemba mpo na pasi ekomeli biso bana ya Congo-Brazzaville. Bizaleli oyo biso tokotisi na lingomba lya yo, na sima mateyi kitoko opesa biso na cinq mois mpe bakisa deux mois oyo olekisi kati na biso. Tango tososoli, tomoni ete tokosami na Satana. Yango wana toyei epai na yo. Tozali na ekimelo mosusu te. Tosaleli yo mabe mingi. Tofingi yo mpe tofingi na ba conseillers directs na yo. Totiki lingomba na yo bolumbu na ba reseaux sociaux. Audio ya liboso ya kotuka bino na ba conseillers directs esalami na mwana ya Congo-Brazzaville na mobu mwa 2022-2023. Kobanda tango wana, yiki-yiki ekoti na lingomba. Ba groupes mingi ya mafingi ekelami na ye wana abandaki yango mpe alandami na bandeko ya Angola mpe rdc. Papa mokonzi ya bule, na tina na maye manso opekisaki biso na cinq mois, tozongeli yango lisusu makasi koleka. Tribalisme mpe bozangi koyokana kati na biso. Toyebisi ete yo otekisi lingomba mpe centre na nkunzulu na bakonzi ya mokili. Otekisi eteni ya mabele ya centre d'accueil ya plateau de 15 ans epayi ya ba indiens. Makambo manso makotisi bolembu makasi na kati ya bandimi ba yo. Balingi lisusu kopesa mbongo ya bikateli mpe ya ntsinsani te. Yango wana ezali kopesa echec na esaleli ya lingomba na milulu nionso ya bomati na nkamba ndenge ezalaki kala. Kotala le 6 avril, le 8 juillet mpe le 12 octobre mpo na misala ya Nkamba. Tolobi lisusu ete mbongo nyonso ya misala ya Nkunzulu opesaka yango na ba conseillers direct Papa Zako Kiangani. Toboyi signature na yo mpe totie masenginia ya mabe na bilenge mpo batelemela ba mbuta. Yango ememeli biso kino ba tribunaux. Yango tofingisi lingomba. Tozongeli bizaleli na biso ya kala biye opekisaki biso na cinq mois. Tofingi president ya collège ete azali moyibi ya misolo ya nkunzulu ya memorial kaka bele na ntina ya koyina ye. Nde likambo yango ezongisi bandimi sima mingi balembisi nzoto na misala ya nkunzulu. Nzokande nionso wana ezali se lokuta. Kozanga botosi na banganga-nzambe mpe bambuta, kofunda baninga ntango nyonso, kotuka na kosala songisongi na lingomba na koloba matatoli ya lokuta. Emonani ya solo ete mingi kati na biso bazali bandimi ya 26. Ndenge olobelaki biso yango na mokolo ya le 10 juillet 2025. Na makambo etali Polo Ngimbi, biso tofongolaki ye nzela mpe topesaki ye nzela akende na mboka ya Angola na nzela ya Pointe Noire mpe Cabinda na mikanda ya mayuya oyo tosalelaki na nkombo ya Papa Kisolokele Kiangani Solo. Mikanda yango tozali na yango awa. Mpe topesaki Polo lokumu monene na Brazzaville. Toyembelaki ye nzembo na ntango awutaki na Rome na mobu ya 1987. Tata mokonzi ya bule, na ntina na bozangi botosi mpe boyokani, opekisaki biso kopesa ancien de la ville etumbu. Toyokaki te. Nyonso wana ezali kozanga boyokani kati na collège mpe ba departements. Na kotala manso oyo elombami awa, Tata Mokonzi ya Bule, tomoni ya solo ete tobebisi mpe tobungi, tobungi nzela. Makanisi na biso mazali kozonga epai ya mwana oyo akabolaki bozwi na tata na ye. Azangaki botosi mpe na nsima nde azongelaki ndako ya tata na ye. Yango ezali na kati ya mokanda ya Luka, chapitre 15, verset 11 ti 32. Yango wana toye liboso na yo, Nzambe na biso, toleli na nse ya makolo na yo, Tata Molimo Santu, Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya kobika na biso. Toye kosenga yo bolimbisi, tozali se bana, yokela biso mawa. Sokola biso mpe pesa biso bobangi bwa yo mpe bososoli. Na ntina na bolimbisi, tosilisi wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Limbisanga, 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 Tata Nzambe limbisanga.